na motema ya petwa mpo na koyamba liloba wana ekoka kovanda na kati na mitema na biso. Kasi soki tozali na kekikeki, liloba wana ekovanda te. Kimbanguiste oye! Bana ya papa oye! Voilà, tozali kobina. Namoni touti koyamba na minite na mwa ngonga na mwa ngonga oyo koleka, touti koyamba ye mei mokonzi ya bule na mbala mibale oyo ayeli biso kati na mboka Kinshasa. Tozala na esengo makasi, topepa ba drapeaux. Kimbanguiste oye! Lundi 10 octobre, en chair et en os, mboka Kinshasa. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Jina lako Baba Mungu uliumba mbingu na ulimwengu. Mwanao Yesu Kristo Masihi alikufa msalabani kwa kutukomboa. Baba Roho Mtakatifu wa kweli, Baba Simoni Kimbangu uliotandaa juu ya maji iliyoweza kudharauliwa. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, tazama wa baba, tazama wa mama, tazama mavijana, sisi zote Kinshasa nzima tunatia nyuso zetu chini tukileta shukrani kwa Bwana. Tunashukuru Baba wa huruma, Mungu wa rehema na amani, mwenye kuneemesha na makubwa, tunainama nyuso zetu chini, Mfalme, tukikusihi kwa siku zote na Roho Mtakatifu, utatu wa Mungu sote pamoja na sisi, muwabariki wote, mutie ushiriki, kili, heri, salamu na baraka ndani mwao wote. Tunakumbuka kanisa lako Baba Simoni Kimbangu. Biso azali likolo na banso. Amen. Totelema tobondela. Beto balangi bangunza Tata, Mwana mpe Elimo Santu, yambo nazwa liloba na maye masangisi biso lelo awa, nakobenga yambo directeur national, directeur général adjoint ya protocole, yaka liboso papa, otia mise au point na ntina ya discipline na ordre eye esengeli kosalema awa na kati ya centre d'accueil na engumba Kinshasa. Tika akumisama, akumisama, akumisama. Ekomi mokonzi. awa, tika kimia ezala o mboka mobimba ya Kinshasa, mpe mapamboli mapesamela biso, zambi ye Nkolo ya mapamboli. Na yango, tika bokonzi boye bwa ye bozala na kimia awa totombeli ye boye bwa sikoyo. Tozali koyebisa ete programe ya biso ya lelo ezali mosika te. Zambi mokonzi asali mobembo molai kolongwa Nkamba kokoma awa, nzela ezali mokili. Oye! Sikoyo tomibongisa, totelemisa bapapa ba biso. Bango bana esika bazali ezali nde lokumu ya biso, fierte na biso. Tokosenga ba papa botelema bana ba bino bamona bino bapesa bino mbonge esengi na lokumu. Basi Topesa bapapa ba biso. Pour le salut! Salut! Musique en l'honneur du chef spirituel. Kinshasa oye! Eunwe! Embaze! Kialumingwe! Yangalala! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, Nkamba atindeli bino mbote ya mingi. Ndenge Papa Jose Kisolokele ayebisaki bino, biso toye. Toye kovanda te, kasi toye mpo na mosala. Bolingi bie bolingi te. Lokola toye na ndenge boyambi biso, en tout cas topesi merci mingi ya esengo. Toza presse te. Kokeba te tokosala un mois mpona misala. Na ntina ya mosala toza na yango ya nkendolo, toboyi tovanda, toboyi mpe tokanga miso. Tovanda, tokanga miso. Tokosala bie tokosala te. Kimbanguiste oye! Kimbanguiste oye! Mokolo mosusu Papa Mfuma Longo alobi ete Satana asengaka ye 10 ans. Na nsima na yango aye koloba lisusu ete Satana asengaka ye 5 ans. Na l'an 2000 nayoka lisusu Papa Mfuma Mbanza alobi ete Satana asengaki ye nzela a renier lisusu. Biso tozalaka pembeni, totunaka ye, bongo yo papa olobi nini? Ye alobi te, nakopesa ye nzela te. Kimbanguiste oye! Te, papa atiki biso, atikalaki kopesa ye nzela te. Boyoki eh? Kimbanguiste oye! Est-ce que biso topesa nzela? Kimbanguiste oye! Kimbanguiste oye! Biso tolobi ete toye kovanda un mois, tokotala soki nani akopesa ye nzela. Kimbanguiste oye! Biso tokoloba na ye te azala na biso distance. Eza boye te eh? Kimbanguiste oye! Ntango oyo ezali ya bana ya Nzambe. Eza boye te eh? Oyo etikali mokolo ya yenga, tobombi koli ya malamu. Kasi kuna epai ya bapapa natiki molili. Moteur ezali mais majoute ezali te. Tokopesa bien tokopesa te? Kaka sikasikawa tosengi presence. Mais nakobondela liboso tosilisi totii sani ya presence. Eza boye te eh? Comme ça lobi tozongisa mutuka. Toyokani eh? Tokobondela. Tusamba. Munazola kwangese ye mwana mwanda velela. Tata Nzambi mfumu Yesu tata mwanda tuvutudie funda lya matondo kadi benu tukebele lumbuki ya mvimba. Ye betu tutukili kuna Yerusalemi tuzilwaka ku Kinshasa nge tukebele nzila ya Centre. Biso banso tokotisa makanisi kati na ndako ya Nzambe. Tosengi loyembo ya bato banso epai ya tata motei. Tata, Mwana mpe Elimo Mosantu. Yawe Nzambe na biso, tofukami, totie bilongi na biso na se na ntina ya masumu oyo tokosalaka ntango nyonso liboso na yo. Papa, limbisa biso. Tozongisi matondo mingi mpo ete yo obateli biso butu mobimba, omonisi biso ntongo ya sika. Nzambe, Tata ya kimia, nini tokoloba na yo ozangi koyeba? Mposa ya moko na moko, bino boyebi yango, nanu kutu tosengaki te. Na yango, Papa, tomati ngomba ya bule mpo ete tokobunda na moyini Satana na mokolo ya lelo. kosopa ba distraction ya ndenge na ndenge mpo na kokweisa biso bana na bato. Na yango Papa, tolekisi yo liboso, totiki yo na sima. Bomba biso na se ya mapapu na yo lokola soso akobombaka bana na ye. Elikya na biso ezali epai na yo. Kanisela baninga oyo bazali na bapasi kati na ba hopitaux bazali kobelela kombo na yo Papa. Mosalisi ya noki ezali yo. Kende kati esika bana na yo bazali mpo ete okoka kotia bango loboko na yo etonda na mapamboli, bazwa kimia na nzoto mpe na milimo bakoka kosalela yo. Kobosana mpe te baye bakangami kati na ba boloko. Ba misusu basali ata likambo moko te, kasi bakangami. Mpo na nini? Bolingo ezangi kati na biso kofundana. Na yango, Papa, yo ozali Nzambe. Kata mikana na mikano na yo mpo ete bana na yo bakoka kolongwa na minyololo, bakoma libre, bakoka kosalela yo bana na nzoto ti na milimo. Nzambe na biso, biso mpe tomati ngomba. Toye esika oyo, Papa, tozali ya kokoka te, kokisa biso. Ba nzoto na biso ezali komitungisa. Na yango, Papa, tia biso ntonga ya molimo mpo ete tozwa kimia tosalela yo. Mapamboli na yo tozali kosenga kati na mokili mobimba, et surtout na ba Congo misatu, ba mboka oyo olapelaki ndayi, Congo Brazza, Congo Kinshasa, Congo Angola. Papa, kotisa kimia, kimia yango nde ekokota na Afrique mobimba, Europe, Amerique, Asie mpe Oceanie. Bolingo na yo monene papa obateli biso towutaki na nkamba wuta lobi okotisi biso na kimia na mboka ya Kinshasa. Mboka ya Kinshasa ezali mboka ya makambo ya ndenge na ndenge. Ba sejours na biso nionso na baninga toye kokutana esika oyo papa. Sangisa biso tozala liboke moko. Tozala na bolingo papa po ete tosala misala na bino. Bolingo yango nde ekozibaka mabe. Longola bokabwani kati na biso papa. Bokabwani ezali signe ya satan. Tonga papa bolingo po tokoyamba bapaya bakowuta mikili ya ndenge na ndenge bakoya epayi na biso. Biso nde tokoteya bango ndenge nini bakoki kotambola na bolingo, mibeko pe misala. Na yango papa lendisa kondima na biso, pesa biso bobangi na yo po yango ezali ebandeli ya mayele. Mama aponami po ete alesa biso na tongo ya lelo. Bino moko boyebi soki ndenge nini bokosala kati na ye. Bopesa maye oyo ya bino epai na ye, ye akopesa epai na biso, biso tokoyoka yango tobomba tosalela. Mokolo ya suka biso banso tokoka kozua na yango kobikisama. Manso ezali epai na bino, oyo biso tokokoka te, bino boyebi ndenge nini bokokokisela biso. Kanisa lingomba oyo ya suka ekotambusa mokili mobimba, Papa. Banda na ba mbuta na biso, biso moko bandimi, ba pagano bayebi yo nanu te papa, sosolisa bango baya tosangana elongo tosanzola kombo na yo papa Simon Kimbangu. Oyo olobi na biso ete topanza sango mokili mobimba ete papa Simon Kimbangu yo ozali molimo mosantu. Fungola mitema ya biso bayoki nionso, tozala na lutu te papa. Po kozanga kondima yango nde ekozongisaka biso sima. Papa yoka kozali Nzambe oyebi ndenge nini okoki kobongisela biso po ete biso bana na yo tondimela yo tokumisa yo tosanzola yo Alleluia elobama. Nzambe alobaki maloba nyonso, maloba oyo nyonso ete, Ngai najali Yawe Njambe na yo, oyo abimisaki yo na mokili na Ejipito, na ndako na bowumbu. Okojala na banjambe mosusu liboso na ngai te. Okosala ekeko mpo na yo te, soko elilingi na eloko na lola na likolo te, na mokili na se te, to na mai na se na mokili te. Okogumbamela yango te, to kosalela yango te. Mpo ete ngai Yawe Njambe na yo najali Njambe na zuwa. Chapitre 13, verset 34 à 35. Jean chapitre 13 verset 34 à 35. Soki tozwi tobandi kotanga na nkombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Najali kopesa bino lilako ya sika ete bolinganaka. Bolinganaka lokola ngai nalingi bino. Na bongo bato nyonso bakoyeba ete bojali bayekoli na ngai. Soko bojali na bolingo. Na kombo na Tata, Mwana, pe Tata Molimo Santu. Amen.